Le lot Kabila ABC, Félix ABC Kabila, je vais déboulonner le système Kabili. Bah, tu vas comprendre que le lot toujours déboulonné. Bana kin, bana poto, monde mobimba, vous avez là. Le lot na tongo 4h du matin, tolali tolamuki, toyoki, Kabila Kimi, Lubumbashi. Azaki na fungurume, Akimi. Tolali tolamuki, bapesi Kabila 10 policiers. Na 10 policiers abandi kotuna bakombo na bango. Yo kombo na nani Kabeya, kombo na nani Mutombo, kombo na nani Chiswaka, kombo na nani Beya. Non, Félix Antoine Tshisekedi oyo ezali arrestation, c'est-à-dire ezana 100 ans. Mais avant que de Guantanamo tokotia na zo, toko prendre bana na biso. L'homme qui a pillé ce pays, le nom c'est Monsieur Kanambe Polite Mwana Marceline na Tonton Motoale. Er tokobima na forêt équatoriale parce que tokosala 4 ans. Soki tolongo na forêt équatoriale, tokozosfo 2 ans ya ko recenser ba diaspora nyonso ko banda na Belgique, Californie et partout monde mobimba. Il faut to recenser la diaspora et kozwa biso 2 ans. 4 ans plus 2 ans, 6 ans. Lubumbashi na minute oyo, Lubumbashi za ya koyinda. Tozo bisabino 180 000 commandos. Oyo bazana bakachi nete recommandé na Océan Atlantique. Shikata, Kakaboyi. Kabila Tali a non, l'insécurité. L'insécurité, yo le quoi qui Lubumbashi. Baninga bazolo l'insécurité, yo l'insécurité Félix. Bourgmestre Jeannot Cano, Outi France. Baouti qu'on nommé pas même 1 mois et pas Gentini Ngobila. Ngobila va foulou. Ngobila Yumbi, 920 morts. To 5 arrestations, il y a Ngobila sans condition. Ngobila a BBC marché central. Ba caméraman va filmer. Il y a un gros tozo senga. Pap, salanoki oya. Joyeza musika. Yako kangela biso mbongo. O kangela biso Mosengo. O kangela biso Chole. Ba BBC gratuité de l'enseignement. Bango na muyembe. Bosali 2 mois yango. O classe ezate. Malade ezali. Covid-19. Malade. Siko bana bazongi lelo. Malade sili. Mwana mambe. Mwana mama. Mambo maso bele. Mambo m'a changé, mambo m'a bouleversé, mes chers amis. Awa Tolobi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukontombolo Moamai, le grand Mugishi, double bransard. L'homme le plus propre du monde. Merci beaucoup parce que le lot a tangi civiso politique à le corbeau et le renard. Ayebisi, monsieur Kabila, politique à Kitoko, je ne peux pas finir dans le passé. Kabila Yoki bien à Sepeli. Alobi, non, Kabila c'est mon partenaire direct. Kabila Sepeli. Alobi, non. Il est là pour me prodiguer les conseils. Mes chers amis, et c'est là qui politique à le corbeau et le renard. Le lot Kabila ABC, Félix ABC Kabila, je vais déboulonner le système Kabili. Bah, tu vas comprendre que le lot toujours déboulonné. Bana kin, bana poto, monde mobimba, vous avez là. Le lot na tongo 4h du matin, tolali tolamuki, toyoki, Kabila Kimi, Lubumbashi. Azaki na fungurume, Akimi. Ake wapi? Yewana na Dubaï. La fuite de Mahomet, de Mecca Medine, l'Egypte. Na Dubaï. Na 4 policiers na sima. Pona nini? Tolali tolamuki, bapesi Kabila 10 policiers. Na 10 policiers. Abandi kotuna bakombo na bango. Yo kombo na nani? Kabeya. Kombo na nani? Mutombo. Kombo na nani? Chiswaka. Kombo na nani? Beya. Non. Félix Antoine Tshisekedi. Oyo ezali arrestation. Kabila Kimi yewana na Dubai. Toyebisa kibino biliaki e bikoki. Abimi esili pona ye akozonga lisusu te, mais tozana accord cadre. Accord cadre lobby nini? Accord cadre lobby. Place nyonso seigneur de guerre akokimela bakozwa ye bakozongisa na mboka.
merci beaucoup parce que accord cadre réseau sala musala na ye tosengi bakangela biso Kabila asali ba crime ebele. Kabila asali 4 crimes contre l'humanité, asali crime de guerre, asali crime contre l'humanité, asali crime de génocide, asali crime économique. À chaque crime 25 ans. C'est-à-dire à 100 ans. Mais avant que de Guantanamo, toko tia na zo. Toko prendre bana na biso, l'homme qui a pillé ce pays, le nom c'est Monsieur Kanambe Polite Mwana Marceline na tonton Mutuale. Awa toko yebi sabino, tozo kende na recensement. Na recensement, toko banda, il faut toko ta na forêt équatoriale. Na forêt équatoriale, il faut to kende kosala recensement na ba pygmées, les premiers habitants du Congo. Ba pygmées, il faut to yeba mode de vie na bango. Il vit de la chasse et de la cueillette et de la pêche. Il faut to sombe la bango ba tolotolo. Il faut to sombe la bango ba bateau de pêche. Il faut to recenser bango to yeba nanya za congolais et qui ne l'est pas. Er toko bima na forêt équatoriale parce que toko sala 4 ans. Ce qui tolongo na forêt équatoriale, toko zospo 2 ans ya ko recenser ba diaspora nyonso ko banda na Belgique, Californie et partout monde mobimba. Il faut to recenser la diaspora et ko zo biso 2 ans. 4 ans plus 2 ans, 6 ans. Nde tozo kende boye toko suka na 2023. Toza na transition sans Kabila. Tozo yebisa bino a mettre prise boyo kabiso, toza na transition sans Kabila. C'est-à-dire toko kende ti mokolo toko sala remise et reprise avec Jésus-Christ de Nazareth. O boy kende na Brazzaville. Na Brazzaville pe Félix président. Soko kende na Gabon, Félix président. Au na Cameroun, Félix président. Bana kini bana poto yango tolobi ke oko sepela. Awa toyoki bazoye biso ambassadeur ya Italie. Il a échappé à la mort na Nord Kivu. Ba beti masasi na likolo. Azui bal azana hôpital ya Goma, azui bal. Mais nous devons tirer attention avec le Mbororo. Bambororo faut bazonge pa na bango. On doit faire le recensement. Bambororo toyebi morphologie na bango. Minu libanda. Bazaka mwindu. Alors on doit tirer attention avec les Mbororo. Faut bazonge pa na bango. Toko kende na recensement to bimisa. To yeba nani aza congolais et qui ne l'est pas. Merci beaucoup na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko Antombolo. Moa mai wakaninda le grand mukishi. Oya akutani na FIFA. Abandaki musala. Akutani na président ya FIFA. Basololaki kitoko. Bachema makambo nyonso na mesa. Au makambo ebandi. Siboyoki tozo banda interscolaire. Bako finalisé par FIFA. Bana nyonso a classe école de foot partout. Bazo banda équipe par équipe ya école par école. C'est-à-dire Zesengo. Toko landela makambo wana de près parce que francophonie ezoya na Kinshasa. Na kati ya francophonie ba jeune nyonso mondial ba kati ba boxeur batu nyonso ba judoka bazoya na Kinshasa. Mbongo wana nyonso ekokota na trésor public toko sepela. Ok, mes chers amis, mes chers frères, awa toyoki Lubumbashi eza ya koyinda. Lubumbashi eza ya koyinda. Lubumbashi na minute oyo Lubumbashi eza ya koyinda. Tozo yebisa bino 180 000 commandos oyo bazana bakashi nete recommandé na Océan Atlantique. Shikata kaka boyi. Kabila tali alobi non. L'insécurité. L'insécurité, yo lukaki Lubumbashi. Baninga bazolo l'insécurité, yo l'insécurité Félix. Awa Lubumbashi eza koyinda muto koningana te. Toyebisi bino tous les généraux, bakangi à peu près 5 généraux. Baza déjà na ndolo. Bakangi tozo kende sikoyo na rapport à mapping. Awa toyoki kala la kalao yo wanazo uta États-Unis. Ouais, Simba Kibilamba Makila ya Shebeya.
tokoyeba nanya bomaki Chebeya. Qui est le commanditaire de la mort de Chebeya? C'est M. Kabila, Kanambe, Polite Mwana Marcelina, Tonton Moutouane. Atika Mandefu Ebele, apa kola poda onde omukama, omukamate. Bako kangaye, amata kita, bazo kangaye. Mes chers amis, mes chers frères, toyebi sibino makambo eza kitoko. Awa toyoki, muko antombolo mwa mai, asali lutte contre Koluna. Le coordonnateur Jean-Marie Lukulas, il y a un bandit, a posé ce qu'on va bureau partout. Yo Kuluna, tozo senga, ba parents, bon benda bana na bino mato, Jean-Marie Lukulas, il y a un zoya. Toko tia bureau na bandal, tous les colonels, boya comité bino moko na malembe. Toko pesa bino ba $100, $200, o sala musala na yo. Mais oya ko sazarde, akokutana na muko antombolo na zela na ye. To bandi deja ko tia ba bureau. To sengi na bino nyonso. Bo se ressaisir. Parce que makambo se bandi, to lingo mona lisusu kuluna na nzela te. To lingo mona désordre na nzela te. Merci beaucoup. Na Jean-Marie Lukulas oya azui makambona, il veut mettre tout dans le moyen. Na kotambu saye na ba parlement nyonso. Toko koma na bandal na Big Rouge, boko mona Jean-Marie Lukulas akokita wana na président Jules Munyele, toko ya wana akopesa bino message, toko kende na Sans Formol TV, toko kende na famille yake, tout le président Kishesa Mobimba toko tambola boko mona ye. Merci na balandi na biso nyonso. Toyoki na Kimbanseke. Tozo kebisa bourgmestre Jeannot Kano outi France. Ba outi ko nommé pas même un mois et pas Gentini Ngobila ba fulu. Ngobila Yumbi 920 morts. To sengi arrestation ya Ngobila sans condition. Ngobila abebisi marché central. Ba caméraman ba filmer te. Mais ayeba ke eza quatrième pouvoir ya mboka. Akangi journaliste Pacho Refi. Okokanga ye pona nini? Azolobela muko antombolo. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tela ba journaliste o bazolobela yo, o bazosala musala. Banka TV eza na 100 millions de vues. Le lo bazo cassé pour batuba mona yote. To sengi na Daniela Kamwanya, mo mai, kota na makamboyi. To sengi na muko antombolo, mo mai, kota na makamboyi. To sengi na batu nyonso chef Chila Lingete, bokota na makamboyi. Katende Wandaye, le grand journaliste, la voix des sans voix. To sengi na droit de l'homme international, bokota na makamboyi. Pas tu refais dans la prison à s'ambiter. Ba lever nakata ya shop nakata bandalungwa bakena ye soki ezalaki bawewa te toyebi kote balinga bakende na ye te mais bakena ye bakie kosundula ye na parquet yo procureur, tu as des problèmes sérieux envers le peuple congolais. Comment kozwa muto sambisi ye te otindile convocation te omemi mbala moko na makala ye. Oh, merci beaucoup. Vous êtes en train de jouer avec l'état de droit. L'état de droit arrive. L'état de droit, et que compte na ba procureur nyonso, et que compte na ba avocat nyonso. Papa, oeza ta China Rambo te. China Rambo, ba paquet, Mandefu Ebele. Oeza ta ya muko antombolo mwa mai wakaninda, le grand Mukishi. L'homme le plus propre du monde. Ezata na biso, ezato bundaki na pouvoir oyo. Pouvoir oyo to bundelaki yango. Eza pouvoir à Makila. Kabila abomi Chebeya, abomi Arima Tungulu, abomi Boteti, abomi Mama Olango Osho, abomi Papa Olango Osho, abomi Madilu, abomi Mundabi, abomi deux experts. Rapport à Mamping. To sengi na Mamping, Bakita, Ambongo. Parole na yo lobby, Botelema, 2 ans, basale le côté. 2 ans basale le côté. Yo salaki nini? Obetisa ki biso fimbo na catholique. Na Saint-Sylvestre, ba beti fimbo. Hein? Ba congolais ba lié communion na nguba. Ba beret rouge ya FCC, ba lié communion na nguba.
babeti ma Maria na Saint Ignace batomboli ma Maria babwaki ye ma Maria leli ai. Est-ce que bosi bosengi biso pardon, bosi bosengi peuple pardon, yango tozo senga pap sala noki oya joeza musika yako kangela biso mbongo okangela biso mosengo okangela biso chole babebisi gratuité de l'enseignement bango na muyembe bosali 2 mois yango au classe ezate malade ezali covid-19 malade siko bana bazongi lelo malade esili muyembe omoni kote tozokende ozaki na ndako na cheve ozwi siko mbongo omoni ke obandi kobeta batole ndako classe ezonga mais beaucoup sambwa tokokanga bino parce que pouvoir oza peuple pouvoir eza mutu mususu te eza pouvoir ya peuple. Tolandi na Kimbanseke bourgmestre Jano Kano avec le commandant Riken bazokanga bakuluna bino bozo libérer 50 000 40 000 et puis bourgmestre wana zoloba bino nde bokubongisa mboko ay bo libérer bango alors to sengi na muko antombolo batinda shikata na Kimbanseke et pas bourgmestre Jano Kano bakanga de l'immédiat parce que Azo sala défi contre le chef de l'État. Outrage contre le chef de l'État. Bino ne boko bongo samboko bo libérer bango. Bazo kanga kuluna yozo libérer na commandant Rigen avec des slogans libérés. Est-ce que c'est vous? Bino ne boko bongo samboka oyo. Ah, muko antombolo oyo kaka. Poko yoka biso. Merci na OVD. Merci na papa Ntumba Chikela. Victor oyo azosala fierté ya Congo lelo mbule beti ma etelemité na tambola kimbondo mobimba ma etelemité ma nyonso koti na ka niveau ezokende wana eza projet Tilejelu na projet Tilejelu to sengi muko antombolo mwa mai wakaninda chela biso siko mbongo bambongo uti kozona Egypte wana soit na OVD tolingi komona sachete na nzela tolingi komona bidon te d'ailleurs toyebisi bino ke tozokanga usine ya babidon ya basachet tolingi komona yango te projet salubrité wana nyonso kini bopeto topesi na OVD asala musala na ye OVD tomoni baso de mouton nyonso yango wana esili. Merci na papa Ntumba Chikela Tilejelu parce que toza na bango bakomi 7 soki bato wana bakomi 15 mboke bongi tozana papa Victor Ntumba Chikela ya OVD tozana Gilles Alingete IGF inspection générale des finances oyazo kanga tala te tozana papa Bahati Lukwebo tozana papa Mboso Koja kwanga kiese tokolia ngo kwanga kitoko à l'aise tozana papa premier ministre papa Sam toyambio ba parlementaire debout toyambio oeza coordination internationale coordination solo toyambio. D'ailleurs il faut que tokutana to solo là totia ba point sur les i parce que besoin de to pesa qui pouvoir oyo besoin de to lobaki non le changement c'est vous bakendaki na Genève ba intoxiqué ba sali n'importe quoi alors le changement c'est Martin Fayulu ils ont dit non niet. Le changement c'est Mukwantombolo, Mohamai, le grand Mukish, double brassard. Merci beaucoup. Peuple congolais de Mbujimaï demande à Victor Ntumba Chikela de faire commencer le projet Tilejelu. Tozo bandango na aéroport ya Mbujimaï, aéroport kitoko. Et tokokende, toko raser, tozo kende na Nganda Njika, na Mwene Ditu, tolongwe, tokena Kabeya Kamwanga, zela kitoko. Tozo bongisa partout Tilejelu. Soki tolongwe kuna tokena Katanga, na Likasi Kolwezi, Kakanda, Chituru, Katuba 1, Katuba 2, Katuba 3. Tokosuka na machipisha, place au base na biso ezali ya makasi na kata machipisha. Bana oyo baninga kana kaer nyonso. Lelo boyoki silence de mort na Lubumbashi. Bango nyonso balibite tondimi Mukwantombolo mwa mai. Wakaninda. Muto koninga na lisusu te. Papa Kiungo wa Mwanza. Gabriel, félicitations. Depuis samedi, au commis président provincial de l'Assemblée. Félicitations papa. Vanda na ngwende na yo. Mais awa na Kishasa tozolongola Godin Poli.
côté ba fulu ozosala le côté pasteur ozosala nini lelo bokangi marché central bato bazo souffrir muko antombolo mo mai na kata marché central si baza ba électeur na yo ba votaki yo 100% tel peuple wana zo souffrir muto kolobela bango azate mais slogan na biso eza le peuple d'abord tala ba électeur na yo nde bazo souffrir. Merci na moko antombolo oyokela kingai 2 semaines na betaki mais na moni est réalisé bato nyonso bandimi ngai balobi ko za prophète ya solo na lobby il faut transport elongwa kingasanya suka zandu 500 francs ezolongwa kingasanya suka kingasanya suka zandu 500 kolongwa zandu ipene 500 kolongwa Victoire Mbodi 500 kolongwa campus 500 alors 100 bis ezo ya lisusu wana tokochango 300 francs omata okita eza pouvoir na biso pona ngai moko antombolo soko pesi ngai ministère ya transport sina kotia bisi 300 francs so batuni ngai le peuple d'abord merci beaucoup na moko antombolo mo mai soko ngai même ministre social bopesi ngai remorque ya basemul na kokoma na victoire na bandi kokabayango so balobi pona nini osali boy le peuple d'abord bato il faut balia 3 fois par jour. Il faut basepela balia mabundu ya minene ona misatu 500 na pondu pembeni batu soki batu basombi na bilamba etalinga nini. Ok mes chers amis, mes chers frères, merci na union sacrée zosala makambo mais tokonyungula union sacrée tokonyungula eza kinyungulu po toyoki wivini moleka na famille na ye mobimba depuis jeudi passé baye na union sacrée bomoni nini kuna botiki Kabila na nani. Merci na papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba oya yebisa biso ke Kabila kotikala ye moko na mwasi na ye lelo tomoni yango prophétie ekokisami atikali ye moko yango na benga ki bango ba Corbière ba Shadari wana baza ba Corbière bakendaki batiki Mobutu na Maroc bakundi 3 personnes na Maroc baye bazui musée oya moto munene aya walobi la guerre sera longue et populaire mais guerre komaki na kati ya ndako na ye individuel tolomuki na tongo boye banamuwa musée njuu ya musée tolobi banamuwa musée mais que son âme repose en paix parce que azana mwana moko kitoko mwana oyo akuremplacer ye Emmanuel Kabila place azali ba certa. Merci beaucoup. Tozo sepela na président musée parce que Lobaki n'a jamais trahi le Congo à Kofi. Azaki na ba idée malamu lelo bakundiye na palais de la nation mais j'ai même ma main à couper na yebisi bino le tombeau est vide. Tombeau est vide. Soki bote tembe rapport à Mampingi boya ngali boso tokende kofongola tombeau est vide. Musée ashina mutuburi alisha kufufuka. Twende tukangere musée mkaburi ashina amo alisha kufufuka. Alors rapport de Mampingi tokoyeba nani abomaki musée. Siboyoki déjà procès bandi. Ibrahim Kabila zana Kishasa. Edi Kapende awutu kosala lobby asalaki alekaki soki na RFI conférence alobi ba vérité nyonso akopoata nani abomaki musée asali 20 ans de prison asali le côté lelo farafara to sengi audience wana bachango na stade des martyrs to futa 1000 francs to yeba nani abomaki musée bileki bango bikoki. Merci beaucoup na mama Nina na papa Eli bango na kati ya France eroyo bazo landa ngai sérieusement. Merci na Chiko Sengo Shima akoti na makambo yango. Merci na Shikito Musashino akoti na makambo yango. Merci na papa Élysée na Chance Élysée. Merci na Erika Pongo na Caroline du Nord bango bazo landa ngai balobi tokoti na makambo yango ya koyoka Albert Moleka ba Sénégalais lelo ba yé bakota na vision ya Mukishi yango tolobi vision Mukishi n'importe qui akokota yango te tokonyungula Frank Jongo za wapi
Christopher Ngoyi bino nde bakolo union sacré boza wapi Jomi Ndongala boza wapi Papa Mokia lisu likolo ya lisu tozo banda musala dans 15 jours awa gouvernement ezobima gouvernement ya biso tokotala sécurité ya peuple tolingi komona insécurité te partout. Deuxièmement projet na biso eza projet Tilechelu Kinshasa ezokoma Turquie commune ya Kinshasa tokolongola ngo tozolongola tokopesa bango bambongo bakende koluka na baselembao na babumbu tokotia ville moderne na kati ya na commune ya Kinshasa tokotia na maluku ville moderne Kinshasa ezokoma poto na Kinshasa tala lelo baso de mouton kende na 16h omone baangwashi biso tokenda kokanga photo te na komona baangwashi bazokanga ba photo toyebisaki bino bokotuna ngulu ngula kotuna meme akolela me IDPS viva na yango tolobi boye merci na Eteni Longondo mwana mayele oyo a remettre bambulance au main de l'Assemblée nationale na ba médicaments pesi bambulance na ba médicaments Papa Mboso ba doté yo déjà banda siko musala Papa Mboso lisu ya mokonzi lisu ya Fachi Beton lisu ya muko antombolo mo mai wakanini baza mibale misatu te avec Jean-Marie Kabunda faire à béton ozawana merci yaya tozolala na polo na yo tozola muka na polo na yo ngonge koki nazosenga na yo Jean-Marie Kabunda tala service nyonso oza na service nyonso oza na aéroport oza na palais du peuple eza service o Rubero atikaki toboy biloko biselele toboy ba mort bakufwa plus de 23 morts bakufi na palais de la nation Kanambe Polite mwana Marceline abomeli biso Papa Gérard Mulumba abomeli biso Papa Mukendi babomeli biso Jacques Lunga toko babomeli biso conseiller Fumu Sabata babomeli biso Jacob Kabeya babomeli biso bato belé na mukili mais merci Félix Antoine Tshisekedi ozwaki ba humiliation ya kosakana te ozwi ba humiliation baseki yo balobi koza patin bamusu balobi oza pasebo mais tolamuka na tongo boye o ngai yemei ngai tunda kasende azwi bibo tu tolamuka na tongo boye o Rosar Malonda Rosar sakata ya bibo tu Félix Antoine omeli agene te tolamuka na tongo boye o ngai Janine Mabunda liyoko mabunda yoko zwambata mbata kawo tolamuka na tongo boye ngai nde ilukamba koboy fatigué aye boy na document asimbi na maboko ona kende ko simbisa muko antombolo tushi na beleli muko antombolo ko zwa document wana na maboko te muko antombozo azoya kaka boy muko antombola salatika 100 mètres yo moko tanga tala ilukamba azotanga poison tata boye premier ministre mboka ko bonga te premier ministre oya ko boy fatigué tala muno 84 ans d'âge. Merci beaucoup Mwantomolo parce que tcheli biso premier ministre oyazo pesa na sentiment na lunette na yeso na tali boy nazo mona ke makambo malamu ezali mais na banda ko tali ngolo ko ozolela nini papa kende. Merci beaucoup balandi na biso nyonso. La première fois tout le monde na kati ya Lualaba inondation ko sakanate na Lualaba mais muko antombolo yoki souci ake kukabila ba mama wana ba sac à loso ba sac à farine $200 enveloppe ba sepeli makasi na kati ya Lualaba eze sengo vraiment awa tolobi baba kyungu bakatange nyonso ba sepeli balobi non to voter à 100% sur 43 personnes va voter 42.
oyo abeti 100%. Merci mtoto Katanga. Baba Kyungu baba. Merci na mama Kabundo Christine. Mama Christine Kabundo oyo uti na Kikwit. Nathalie Lobi azopesa ba handicapé biloko, azopesa bango ba beki, azopesa tala tozo sala na vision chef de l'état. Oya kolanda vision chef de l'état te akotika la sima. Merci na ancien président de l'ANER. Oyo bakenda kokanga ye na Joli Park. Achetetu. Balobino tikala. Lendi ote na zoka libomu pasi olingi nini? O na lingi na sumba bo sumba nanu. Sumba ero ko silisa lendi okoya na parke. Silisa na baposa na nyonso. Totikie samedi, asilisi dimanche. Samedi, osilisi yaka siko lelo lendi. J'ai même ma mère coupé à Sokota prison. Voilà. Caleb Mutombo, oya mibengaki ngande tout puissant. OK jazz. Abomi ba combattant, azozo ba combattant, abwaki na tio, batie mai babwaki bango na fleuve. Merci na balandi na biso nyonso. Chiko Sengo Shima. Merci na mama Brigitte Mwanzaka.